Na nkombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu, tozali ko poursuivre programme na biso ya mokolo ya lelo, toujours dans la salutation. Lene toyoki biso banso epai ya papa secrétaire, tozali kokende na lombango mpona koyela ntango pe kopesa bambuta na biso nzela mpo ete bakoka kozonga. Nde na ntango oyo tokosenga na ba responsables nationaux na niveau ya ba mouvement, association des services ba kwa ko telema mpo ete tokoka kopesa bango mbote. Faki. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Mosantu, nde sika tokosenga na papa pasteur national délégué elongo na bureau na nyonso bayo bazali na oyo esika bakwa kotelema po ete biso bana na bango topesa bango mbote elongo mpe na papa délégué ya mboka Gabon kotelema biso banso Faki. Na papa pasteur délégué au papa pour la suite du programme.